Ah, Njambe! Ah, Njambe! Quartier, quartier 57 bis! Quartier 57 bis! Botala makambo oyo! Basali gudwa sika kuna maya kuna tuwe komiko yaka la sewa! Ko lindi saka bata eli oyo! Awa tozana lingala fasil! Botala nenga ba mama mweba lekate! Botala! Ba mama bazo nyata batufi ba maya salete! Bako bela, mama pona boye tosa la ndene, akende obi afanda. Akende. Bota la nani, hawa mama pona boye, akende obi afanda. Akende, kuta kufa. Akufa. Akufa. Tala ndewa mama baso kota mai. Bota la. Akufa. Sebo mama. Bino fobo no baka pona ya salaka. Sebo. Bota la bandeko oba. Ah, mama, bota lá na tabela. Aquendo bia fanda. Papa Akufa, onde foi Bom, mama, na 2020 é a reposicionar. Des radios trop tard international. Ah, t'as la maman à moi, non? Bonjour, t'as la maman à moi, non? Voilà. Avec le viadic, Ah, Kendo, bien fanda. Bon, t'as la halle de film à Titanic, Batoma, Melancham, Mazoyaka. On va continuer à Romela. Que pour Ah, le film à Titanic, mais il y a un linda, non? Mais il y a un melaka en chambre, il y a un popo.